Bonjour, Nabalamio, c'est Nicole Nzimba officiel, Bamote Nabino parce que les amis bonjour Nabino, on a pu s'abonner, on peut toujours campagne d'abonnement, toujours vous s'abonner à la chaîne Nicole Nzimba officiel, vous n'allez jamais dessiner à ta chaîne na senga bino toujours abonnement, na senga bino kaka abonnement abonné na ngai, vous s'abonner à la chaîne Nabino na senga pour ça abonnement Nabino et mata parce que tout ça pour ça makambo et belle na chaîne. So vous avez Nabino Nicole Nzimba tout le temps vous allez na kati ya chaîne oyo moi ba makamba ko sala ezoza moi mingi mais siko pena to bando zo temps ya kokota pe ko sala musala na kati ya chaîne parce que za musala na biso kandi babi mo boulot musala eza musala na biso donc mikolo to bando zo pena temps ya kokota na kati ya chaîne ko sala ba abonné na biso ba analyse ya kitoko ko sala ba abonné na ngai ba émission ko sala ba abonné na ngai ba makambu ya bien comment ozo le kana kati ya media bande ko lelo Wabino Nicole Nzimba eko sa ba analyse na ekande to mesana to ba toujours toza na séance ya ba analyse ya bino lelo Nicole Nzimba eko sa analyse na e na kati ya chaîne na Nicole Nzimba officiel ba abonné boko ntie ko s'abonner wana na pesi mbote mingi na mama Emilie Nzimba ya tous pepele ya mbetolo na pesi mbote mingi na Nasine Nzemba na pesi mbote mingi na Nadine Maua na pesi mbote mingi na Dina Chama e Étoile Kingombe yoa na pesi mbote na batu nyonso wana bon na eko sa analyse nanga muke na oyo euti koleka pona ndeko na biso Miraesa na Étoile. Oui, baza batonga na yebi Miraesa na yebi ye Étoile na yebi ye aza ndeko aza ami po ki camarade des autres qui peut aza ami nanga master nanga aza sœur nanga aza ndeko oyo toyebani vraiment bien donc mais makambo tozomona oyo na eko sala lelo analyse bandeko nanga eza pasi mingi. Et qu'on empêche nga tena pisa point de vue nanga so na point de vue ya opesa na kati ya media et qu'on empêche nga tena pisa point de vue nanga ibandeko nanga to uti otale émission ya Lekechu puisque so tale émission ya Lekechu donc ils ont aussi une importance te na zongo sous na tiango na kati ya media parce que mutu tout atale émission au Miraesa leki et pas ya Lekechu Miraesa oza ndeko oza ser oapena yaya oandeko donc yana ngo na tina moko to larguer beto sa so ndenge nini to ando telemela Miraesa non ngana no bango mutu nyoso azaka na point de vue na ye mutu tout na point de vue na ye opesa na likambu selon ye et dépendre na ye ezoko engager ye mais tant ozo pesa point de vue na selon yo faut ko yeba pe ko yeba faut ko zana ba maîtrise pe ermo ya ba makambo zoloba. Parce que internet oyo TV oyo to yaka to lobby mais TV oyo ekomatisa TV oyo ekobamba yo TV oyo ko tombolo TV oyo ko kitisa yo ngana zanga ate pona loba on est ça sont des té mais to ko éclaircir kamakam to ko éclaircir kaka place on parle lobby na ma bête to ko baka lobby ma bête mais place on lobby ma bête ko loba ki Miraesa ko to beti ma be ah oui Miraesa uti osa l'émission obiso stoye bito moni na chaîne ya Lekechu panda Miraesa sali émission na ye a se déchaîner pona ye selon ye aspect ba point de vue na ye soki ba kwazo benga na Kinshasa akende Kinshasa Miraesa bi akoya Kinshasa te pona Kinshasa ozo benga po empoisonner ye bozo benga na Kinshasa mbangu pona nini bozo luka po tele poison po empoisonner oto ndenge nini. Mais Miraesa ngani na loba boy ma sœur na théâtre o ka moko ya théâtre bino bobanda ba théâtre ngo ya ba CD bino bobaka bobanda na monde ya CD bino bobanda ba théâtre mo na série ya CD to kana batela mutu poison te ata groupe salon ndenge zalaka groupe salon to mona groupe salon wana batu bazondongo na kuna groupe salon wala pina groupe salon to yoka bazalaka penza. Mais tu vois que l'histoire poison te poison ngo to yeba te non ngande tingai en fait non comprendre te poison ngo nande sa kufi na poison na monde théâtre to yeba nano ata moko mi balé to yoka no to yeba parce que bato mususu ba oloba ke non théâtre balingana te ba bomana ka bazon saka boye te tibiso ermo elekela nga en fait siko bino mo pe na kata théâtre ba mo yela biso makamba poison mais faut éclaircir biso faut même ça sonne sa kufa na poison faut me savoir si bon madame nani
pour que tu comprendre to ba oui voilà ezaka solo na théâtre pe bataka ba poison parce que bango moko pe to yo ki mira esa le kati a lobby que bazo benga pa tirer poison en fait mira esa so que bandinga ba benga yo okende ko sa théâtre em so bazo mona ke wana ba fai wana ozana ba fai na kata mboka londe siko za to que to voile ba face londe c'est kufi londe ya sune lo côté londe ya ngo soutenir ti londe kala o ba to ebe pene ke mwato Luanda mona Luanda uti Luanda nde to yeba ikala Luanda ya subongo te na minute oyo na kilelo Luanda ese kufi déjà parce que batu to yeba bazali na Luanda wana baluka luka banzela na bango o tebi pe bane ko simba ba mbongo nde babenga ki ngandi soki boss ki ngandi ebele batu yeba pe na Luanda na lelo baluka banzela bakenda kenda na bango bakenda kenda na bango bakota bakenda parce que Luanda est là Luanda c'est si la Luanda c'est kufa ce qui va ninga par compassion otolobaka pona mawa musu pona ko kanisa pe wana arna nzoto au travail très bien au lelo ko zonga pe kisasa au bandi pe ko travailler na yo petit à petit au zonga na aucune actualité au zonga la no pe kandongo zaki mira esa zo loba mira esa zo seke au zonga na yo so baninga bazo benga pa empoisonner yo e mona ya poison wana ndeko na ngai ozu yango wapi po ko bimisa ngo vma mo wana ke bazo benga bolimbo bomanga bolimbo empoisonner nga mo wana ide nini yango basango kame meyaka na kisasa basango ya batu nyonso wana Luanda kuna yaka na kisasa batu bayoka na bango batape biso pe neto za kototo yoka na biso basango pe batu pe na Luanda que intel zo souffrir intel mikolo ni za zo kemba mabe intel rideau m'énerve quoi ça intel zo souffrir intel zo kemba limisa mpepele on va faire fenêtre mpepele zo kota intel zo kemba intel pe ninga za zo souffrir kinganda koma osaba malewa kinganda koma oteka ballon quand même aux stars tant baninga bazo ka bongo ezo sa bango bien te ozo mo ke ozana arna nzoto ko teka ba malewa te ko teka ba ballon te quand même tant ozo teka ballon eza mabete eza bien tombola c'est bien mais na muto ba yebelo na art musano eza artiste tant baninga no ba komo yoka ke no komo teka ba ballon komo teka bo quand même et ça bango bien te romoni ke non ba comment otina ba mira esa zonga na ye mira po Luanda kufi nango bebele bistol ba te bele ba uta ba Luanda wane ba Luanda tango bizalaki Luanda la minute eloko za sute Luanda kufi bazo lela so baninga bazo benga o mira so romoni ke ko yaki lo ba ka simple ke ngande bozo benga na kisasa na oya na ngati nga va na Luanda na zuli bala na nga u na oluka nzela nga mususu u na osana nga ba vina nga na nga bien mais comment ko akizi baninga bozo benga nga po bobomanga bozo benga nga po empoisonner nga bozo benga nga po sana nga nini nanya betolo lisolo ke no bazo benga po empoisonner comment yo ko na kata motema no ko réfléchir ka mo ya poison eloko wana ebangisi ndetinga esenga malili et ça n'a bien été comment quand ça va ninga likamunene bo ya poison ba poisonner o mira ba poisonner na nini o sala ku succès makasi ba poisonner na bango yote to ke pena ba to zonga maser ngano to na pom pepe to tikala ko za na pom te mais so likambo zali to ko to loba po to éclaircir kaka so likambo to ko loba kaka mais ngana to za même pas na problème pe oyebi pe bien que muto azoloba o arani pe pomatique te ani mo azani pomatique te ana azaka bien na batu nyonso mais tant o lobi likam o to monyo mo malamu te to ninga to loba po mbala sima e répéter te o stade mabe ko pesa point de vue na yo eza ngo mabete ko pesa point de vue na yo so ko boy na ko zoma kisasa e mabete e vie na yo mutu tout na vie a vivre que si ko amoni kaza à l'aise peut-être na loi de yo santana à l'aise o mimona no ko zana obio za kata pona yo o sepelo va no na Luanda
mais ekotinda ote po akize baninga ke babengo po empoisonné quand même mitema baningo ba bengo o torturer baninga nde nini parce que ça na mutu moko tombola ka téléphone abenga ka na minute ko fana ba ah c'est que mira ça tinga na benga ka zo bulu ke ngana obengi po na empoisonné o tsa baninga nini na mutu c'est que yoko ko sala ngo yoko ko empoisonné mutu so bazo bengo par rapport à basango bazo yoka ke mira so vivre bien te bazo ka ke mira so souffrir quand même to ba otala kombo mira so zala ki nango lelo ba yoka mira so souffrir mira so kemba mira so koma ozama malewa mira so koma oteka ballon mira sa beba to mona ba photo nyos na ba internet et ça biso c'est ça qui biso bien te quand même to yebi kombo ya mira esa lelo ba mira ni so koma benga bango mira esa parce que marka ka époque ma sœur pona biso ke na problème te mais toujours lo bakara likam oyo euti ko leka oyo lobi na monoko no moko esali bien te so ko leka obongisa ta maloba so ko bongisa ta maloba eza bien mutakanyo na makasi te mutu ba benyo par force te mais eza juste ba ndeko no ba moni ko zo souffrir ozo kemba na Luanda batali par rapport à to ya kombo zaki nango il faut zonga masolo eza nango bien babandi bandeko pe bazo évoluer bien na kisasa babengi ndeko na biso yaka to konzi musala mais yosko obimisa ngolo kwa enquête o to binga enquête pona yosko obimisa ngolo ko la po biso so total émission na so to lo babeto o mona kwa ozana enquête autre ba enquête lo kwa ntima pona ngolo bake bozo benga ngai bo empoisonner nga pona tala ka bino ne bo tambo na ba mituka ngana yaka na moto mira mais yo tambo na mutuka Otambo na mutuka tongo, yo koza na complexe mutuka te lelo. Ma sœur, laisse-moi. Laisse-moi te dire, ma sœur, yo koza na complexe mutuka te lelo. Comment ngo maloko komi complexé bo? Pendant que otambo na mutuka tongo. So lelo za na ngote. Na vie nga lelo bake, mutu faut comprendre que non, et c'est temps et temps. Époque tant qu'on marqué époque na yo yeba ko saisir l'opportunité yeba ko gérer yeba ko bomba ponzambe akotika ka yote na poste wana akotika ka yoto marqué époque ka yote yora un moment nzamba ko kitsa akotika pena no batu mususu pena ba marqué époque ba évoluer eza loi nature yango tant ozo marqué époque na yo yeba ko se saisir yeba ko komi gérer bien yeba ko bomba mira so tambo na mutuka tongo yo mutule lolo bela mutuka te e bimisi oketo e bimisi ozua e bimisi na tima komo na mira so lo bela mutuka ngana ya kuna ngana tambo ba ko bimo tambo na mutuka et puis tango zo loba ma sœur tant yo mo zo loba pena ozo se sentir parce que muto ti azo loba pena ozo sentir a loba on pena na ndenga bien te mo boma na kisasa te okima pena mbongo mutu te oyiba pe loka mutu te okozonga no pelelo so omoni zo simba to kozonga no pelelo olobi okuna pe kwa mutu ka pena Kongo pe koma nango ngana okama so mutuka kani mteko eko sala ke yo o banga kozonga kisasa ngana okama so zo vivre no bien na Luanda bien ça o vivre bien na Luanda zala bien na Luanda fanda na yo tamba eko ko chomi ko lo banuka ke no anga kisasa na ozonga ngo te mais na kozonga na kisasa te bandeko tukande bozo benga ngana ya kisasa na zo yo ka pena ba pena bino me bo limbisa nga pena kisasa lelo te na vai no na Luanda parce que na nga bien c'est tout Kyo ko babilo ko lobi po sangisi wa makambo étoile mutazakuna étoile nini bazo salela ye ekutu ninga sana étoile bazo pese ba rôle te bazo mono dire ko botola bango ba rôle et tout ça langa na ibisa ki étoile e benga ki étoile e bisina ke non a ibisa ki ba bango ba poussa na ya vanda et ye kuna bazo souffrir bazo making akatite ma sœur pendant que yebi que yo za na Luanda moninga sur le terrain tant yo zo lo babongo so po bongise la muninga ou be po baby c'est la muninga to ke pena o bien bandeko babone nanga
babone na ngai ngato na ko sala analyse na ngana ka sabomisa na ngana na ka pona finga mutu te na ka pona loba mabe ya mutu te mais na ka kopesa ba point de vue na nga na saka clair na makam na lobaka na ka vraiment clair en fait na makam na loba to que to zonga yo zona Luanda muninga za sur le terrain na Kisasa tango yo ye pona parler ba biloko yo lobi wana ba betisa na yo bisa munono wana kemtaza kuna kutu bo bebe kinga kati te eboye sikoyo nga bo benga nga po siela nga poison pona mona kabino de botambo na mitu konga na otambo na makolo ya makolo bo zuanga te pona oyate mais Congo zamboka na yo Congo zamboka na yo ozonga ka Congo ozonga loka Kinshasa suka ta mutoke wapi atolo bo ki wapi un jour ozonga c'est ça pour bino wana bino bien Kinshasa ozonga na bino Kinshasa bozonga na bino Kinshasa ozonga na Luanda ozonga na Kinshasa so ba dinga ba bengi yo ba dinga zo bengo par compassion de tolobaka pona msu bazo ka par pitié basango bazo ka pona yo yuko so za ino beba ngam yo basango yaka te bazo mono za bien te bazo mono zo souffrir zo kemba star na maleo ke lukanani star avandeli ballon na moi makaso ke lukanani siko nyoso ta bandeko no bazo ko sa bango pasi yango isal ke ba benga yo eto le wana kitiki ça c'est to la zo tourner na ebité ngana mona ba bloquer to la tournaka mo pa tinde la nga mo pe Nicole Kota na chaîne kinga ni tala tozo mona ke azo évoluer na azo emerger zo tourner na siko a tourner ne sindeni pourtant on zo belka bon zo raisonner te sache-le bien que non ozo baby c'est la muninga parce que muninga va sur le terrain tant ba tozo ka bon c'est que ya tonga ka biso c'est que to invité ko benga na ba tournage so to benga ya na tournage ya zo beta ma sona biso libanda azo ke tonga ka biso azo ke beta ngo libanda azo zongisa ka bozo sala ka boy wona zo ko bongisa muninga beza ko bebisira muninga mire ça si on peut ngolo saka groupe so on sa jubilé na yo omoni ke non ngai koki na on a théâtre on a sala ngo pe mingi na moni ke pona nga ekoki na tika okoki otika na malembe ni osolo biki ngala o sa su théâtre ke mais to tika le bandiko to tika le bami to tika le bandiko na vinde to vanda ka boyi nzambe anika nzambe apesi yo lelo lo ba pesi muninga c'est pena o apesi muninga mais ko ba ke belle vie na sila na lobsa bango te o tiki baninga na point de poste o lobsa bango te basala yo nini o lobsa bango te pona nini o lobsa bango te pona ka kinga kati ngo peso kinga kati na bino kuna pe bimi na kati donc na yebi kutu ba kamna na so kinga kati na bino so kindenge nini kuna o bozinga bo so bokende so kinga kati bimpe na kati wana so neti belle fisco yeni mtakata akata kabatu ba bakende kuna te so ko nyeso tango zo lobango et puis na suko lobi ke to sola ki na étoile so mona teke no yo moko pena o yebi musango nde ezalaka o yebi musango ndenge ezalaka pucha muninga wapi bandeko na ngai to ne ko sa analyse na nga oyo na o sango te o pona zo parentel pona longola parentel pona sa bote po wana ngama ba par ngetali ngati maintenant loba on a uti ko mona nde na moni fa kuna sa émission depuis mais na zeli mama kambela o sala na zo ko ziana na ko mama ki me bona o sala émission na ngai c'est pas bien Mireille c'est pas bien c'est pas bien poison na théâtre ngana na mona ngam takufi na poison na théâtre en tout cas tina za mo mkila manda otaba théâtre wa groupe solo ngona na okalo nto ba poison ke tel ba poison ti lelo ba poison msuto yo kala na théâtre ngolo kutape oyo ko ba poison ki ngai ba zo sira ki ngai lo kurufunu to le kana wa to ko mona di kamno pe oto mona ya
en fait kama majabu ya era yo manquer bato ba respect na internet. Pourquoi? De yo no oza garçon moko de yo pono mi mona yo kaka super au top. So simple biso ndeta fufu ko chef coutumier o yen internet alors bani ko manquer bato vagema ka bongo. Yo mtama yele, yo sava, yo boye ke plus loin ko finga na ebembe. Pona nito na ba respect ba morte. Pourquoi? Pourquoi tu ko respecter ata mutu oyo nzamba zui pe manaye ozata na conscience ya komona ke no fi oyo lobi pa gangaki lobi pa lobaki lobi pa katanaki tomboka kazaki pe mutu moko cheto che mais lelo o nzamba zui pe mana zali soute seke pe lobi okuna e boza pe tour ya elle tour ya l'autre. Ne biso on dit été arabiso te makambo on dit été arabiso te au mona mutoso ke plus loin aye pe fungoli caméra na a finge bembe elo ngo lekelange na fana pe oyoke na zongi pena na conscience abo moto au mona lekelange zo kam sangai mona on na lekelanga au mona fe na okamwa mutu ozozo courage audace ya ko finge bembe. E mutu azaki lobi mutu lokwa yo apemaki alobaki atelemaki akatanaki pe bande pe mutu po cheto che alobi pe mais lelo nzamba bendi molimo na zate et lo connaît tout episode de comprendre que non nzamba za maître ya biso nyonso ba souffle na biso to ba maître ba souffle na biso te maître ba souffle na biso c'est Jésus Christ. Lobi pa ko benda pe mananga donc na ko yate pona telema na ba finga mutu akufi na ko yate pona telema na ko manquer mutu akufi ba respect. Mais biso dit et lo connaît le bela biso lo te et aussi ça ba maman ne sont au finga oya ko sa ngaba ba mnemle ba majabo pasteur Moïse bio na ngako na utu loin de là nge talingate na zape na tapete na kota makamala parce que na yebi ngote na yebi na ngape source na ngote na makamu na ngope bandeti sukate mais na za congolaise soki likambo ezali la mboka Congo toza na droit ko sa ba analyse parce que na za congolaise oui soki likambo ezali la mboka Congo na droit ko sa analyse na za droit ko pesa point de vue nanga. Et au fin, on va faire le analyse. Nga kuna na loba makampu ya era te na ina te kamera na chaîne na ngayo na ko loba makamba era na loba te nga loba mamba tuti na ko sala ba analyse na normal mais so muto banto lobi kombo na yo ni loto lobi kombo na yo parce que OK plus loin Angelica o fini la Angelica zaki en vie Angelica depuis moi ma casse ndengo yaki bongo epel ngako ya pe ye penza a lobby pe mo ki pe ba tuba yoki pe que non Angelica pas à le droit de réponse mais lelo azati to ko yati to loba na ye quand même toi na ba respect ba morte comment pour ni ba congolais tous on manque ba respect ka boy kana vaguement ka boy ka bo telemi ka bo internet ba no manque ba respect ko bungela ba pam ba boy point après ça ba lobby yo lobby ko bamba ba ndeta fufu o la bamba ndeta fufu na ba o ba do ba ndeta fufu o anani toi t'es qui pour bamba ba ndeta fufu ka bongo asa loba te asa wana bosa ki asa za humoriste nana bosa ni eza musana ene ma aspoto asa artiste bulu bana poto za cimetière baptiste ya boy ne ko kufa na poto akunda na poto boy aso continue toujours musana yi kutangela muninga mabebo ke non boy tasi ko negi séparation ya ans na Michael Duchesse comme luke kota na kati. Pourquoi? Parce que yo tambola na Michael Duchesse ozo ko lobaka na ans ba makam to yo eza ko ngana otambola na mutu moko boye azo ko finga amina nga pire ngai carrément ba ko loba dini ke non c'est que yo muto yo tambola na ote amninga na ote mbala mo okota ba ninga na divergence de parole pour muninga ba osepelate a comment ozanga nanga pire mais oso na mutu moko be muto na zo finga ngai
mais yo zala na ye au moins déjà que comme coach moi dans ba poto na ba désordre moko boy pendant que batona ba umeli pendant longtemps pona yo era okoyana nzeta fufu na ona media le quoi mon chef coutumier moko boye ko gagner la bato pa pamba yo plus beau plus bel homme du monde ezande yo ko yebisa bato blo moko ezanga tina so bato balobi ko bamba to nzeta fufu na nzela mais obosa ke to na poto yo yaka na nzeta fufu na okabona muto mutu kobo pe ovandi po simple ndiro tourno ke ata mbila poto ye moko bamba mutu nzete bongo te na nzela mais yo ka civil ka bon yaka na nzete no ka fufu na ko bamba ka bo ka to simi ndiro ke so ki mbila kutu ye moko obamba mutu nzete na nzela bongo te bongo yo oyo za na se a loi obamba bato banzete ka bongo na nzela po ke ozara nani ozara nani oloba makamni biso kipa kote ndeti nga kipa na je te calcule pas mais tant au kepe na plus koloba na ebembe o elali o biso sto moni Angelica sala émission après 2 jours Angelica kufi total émission Angelica 2 jours o mona somo 2 jours mtaloba ki 2 jours mtakufi ezo te biso tozozonga na ba conscience yokoloba ke non ma vie toza ba mettre ba souffle na biso te mona mo telemi lo kwa dire yenda za mettre ya souffle na o nye yenda za somo yeni mtu fa to banga yeni mtu so pesa ba pema ba to ko katra ba to ndeleke yo nene ya o ko grande Angelica oh non poso nene ya landi te yo do landi wana ni nyango ke sawa esala bon elo ni sawa bon pour ma caméra ben na frère Mike na majabu na l'autre fille wana usuki na nyango wana usuki zawadi wana yaki ko saba deboche na ye wana ko ba problème bele ti comme matali lobo et ça zawadi usuki zawadi wana et ça zawadi mte ko ba problème onyoso makambe ben na ba zawadi kuna siko pe bo lingane ti ni so makambe bimba to ba lobate soki oza contre oza pour un tel biso so za kam pour un tel ce qui est à côté mon panzi mon bien mi panzi nous au OK vous avez intérêt si comme biso futo landaka mi panzi bio OK ce qui est au côté le frère Mike donc so na vie wana te pona nga c'est là analyse na moni ke na côté la Mike te frère Mike te donc faut na côté le ka pona mini po mutu mo batambola na teta fufa côté le frère Mike so na côté le ta bamba teta fufa nzela donc ce qui est yé et les camerounais les aboye ezaki elie na pasteur Moïse donc ton yo côté le pasteur so yo mo le baluki au baluki le pasteur Moïse en poids tant yo on m'a que beaucoup de la intérêt beaucoup de na bien ba pona bino moko beaucoup traiter pour tel intérêt à peuple pour tel intérêt général te que non et l'autre ils ont détruit communauté l'autre ils ont ça bien te l'autre to longolango mais bino beaucoup traiter pour intérêt na bino privé parce que ça pour intérêt privé te au baluki le pasteur mais tout ça na ti lelo ce que lelo yo na komi kita so na Kevin so ki Kevin ya ke mpancho yo ke mpancho ne komi cop siko soki biso siko selo biso bato tozwaka na biso intérêt te biso bato tosala analyse na biso selo biso selo ndenge tomoneli makambo totali mpe majorité tant tomoni ke non likambo eke mabe toloba te mpo era akoki kobamba biso nzeta fufu na nzela bamba donc ansi nzeta fufu bo ansi kolokwa yo moni mwana na yo ye nde mwasi na yo oyo kobamba nzeta fufu kovanda ni kotala obamba na oye nzeta fufu po bato so betaka so nakutana nzela ko beta yo so nakutana nzela ko bamba fena za nzeta fufu mpa nakutana nzela ko bamba teta fufu na ko beta yo so nakutana nzela yo long mabe yo lo baka biso so finga biso kaka po bato so za long mabe pana bato so za kitoko te bato so ba moche you ne plus beau du monde biso tout doit ba moche mais moi je m'en fous je m'en fous quand même eko loba o ezaki na motema nanga pona loba parce que soit kinga esala nga passe makasi donc ko zongo tena zongo lelo siso ande yozo loba po maloba ala esala nga bien te na sepela kite do ezama loba moko na ko zongo sango te combien fois yo torturer famille wana combien de fois to esenga pardon le lobi o lobi na osima ngo ko asime to esenga sous pardon bon non lobi makamo torturer mitema otimoye o boli musanga neza pardon pour ba harceler yo eza pardon utsa motema note pour ce pardon utsa motema no ngo loba te yo no ta yo moki ande ko loba ki le profiter atel kambo le kine no otsa été fona lobi la bato ba na nzi poto ça na pick and
Parce que le bela muto aza mbaina makile pa yo telo pe libaye pa ça droit de réponse on est que des piquets mais tant le bela muto ça comme cadavre po on a ce ko lingi de pour torturer famille na sa famille na oto ndengeni bande ko to za pe na sasa ki bomoto ko humanisme fait ça la kati ba humanisme oyo biso kufa bomoto ezaka sute bana mama bana mams wabino Nicole Nzemba mo analyse mto yaki na oyo kosala yango wana pona mingi beaucoup plus na yela ki pona makambo zo le kala monde théâtre pona étoile ki ngobela Mireille sa Mireille ndeko Mireille ngana lobi sur baso bengo na kisasa ba ndako bengo pas poissonner yote baso bengo parce que ba mone ko zo souffrir yango baso benga yo baso boze bele na Rwanda boze bele na poto aso ki ba bengi mutu moka azonga na ke samsala ba benga parce que ndeko na bango zaki na kombo mais ko kanga mutema te kombo ngo eza bongo via bongo lelo zaki yo lobi comme no ya ba ninga ba bele na ki ba bibi na bango po ke no pe kaka ba pusa ni ka yo po vandi e ka de yo mo lobaki ba pusa ni yo po vandi loko za libana na ko le libana pe kombe ko zonga na oka le pour so ma pe ka mutuka pourtant yo le mama mutuka mo comprendre ka mo ko wana keto wana tima no tamula na mutuka wana tamula makolo bimisi o mabe makase sopio e bimisi o mabe makase ndeko nanga mwasi tika na ebisa o yebi ke no o zo lo bana mo malama za na pom na mutu te za vraiment bien mais o na moni place o lobi o sali mabe yo moni nga na mikako na lobi e bimisi o mabe makase fallait pas Mamote la bayanga iba abonné bo s'abonner toujours na chaîne Oyo Nicole Nzemba officiel doit toujours na posa ba abonnement na bino bo s'abonner et ça nga vraiment bien mingi na pesi mbote na batuna so bo zoli bako kotalanga mbote na batuna so bo linga kangai o pe tutse libako bandiko nga bo limsa na bango tout le temps de ko za même opinion te parce que Oyo zo raisonner et ngo tenga na raisonner o nga na zo raisonner yango te zo raisonner ba bonné na nga na bango so monique na o na sali lelo msusu to za même opinion te babiso olingi mutu kanga motema mesana na ebongo pe ezana misupe bozala même opinion vous s'abonner massivement partagez liker vidéo aimer commenter toujours tozali na bino ka toujours to lobi tozala bino ba bisous na bino nyos batu bozali bako koleka na chaîne Oyo Nicole Nzemba officiel.